François na ngako ekokome la bino babina lenga nzambe eza wabino mami na mwamba kizudi na fandi na Afrique ici précisément na Cape Town na meme bino lelo chef na bino mami na mwamba kizudi vivi bosabone massive makula na kata chef na bino kokuta kana basali ya nzambe kokuta kuna na kati na kosa bashante ezali bona kutifie ba pasteur nyonso Je vous aime beaucoup. I love you so much. Que Dieu vous bénisse.